Tombé du ciel, tombé du ciel. Akweya, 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 tombé du ciel. Alex Ntima, kobosana te, moro tezoya, moro tezoya. Il faut koexpliquer mokili eba ana to na catastrophe, surprise kaka, ezala à l'aise. En tout cas. Surprise kaka, na oboyi kodévoiler. Le roi de la Alex. forêt, merci beaucoup. Merci. Les amis de Alex Ntima bautala yo basoutenir nga makasi mpona ya na événement oyo. Eza na Maria Kombe, Cordon Wasenga, Jitu Beno, Israël Nash, et puis toza na Très bien. Dival Kasongo, Limuyaka sans complexe, bango nyonso bazolanda yo. En tout cas, merci beaucoup les amis d'Alex Ntima, ndenge bosoutenir Alex alala na Adidas Arena mpona aya koassister na concert oyo ya Wenge Musique ya Maison Mère na ye. En tout cas, bokonde toujours bozala soudé, bomoko mpona bonne marche surtout ya culture congolaise. Bino boyebi Wenge Musique eza orchestre na bino. Vraiment, basurprise ezali, mais moko te nakota yango sikoyo na fin fond. Vous avez été sélectionné au festival. Ouais. Mwana mai, basélectionne nga na Festival de Cannes. Nga passeport ebomi ngai te, passeport ebomi ngai. Oza na passeport te, nde aza passeport na nga. Précieuse, calme. Quoi éviter? Bien, et toi? Bino boyaka retard. Nauti kotika azwa passeport na ye. Makambo oyo, yango oyo aza na passeport te. Ah, voyage yango eza lobi? Te, na fin du mois. Gouvernement na nzela ya ministère des Affaires étrangères elonsi bapasseport ya sika, bapasseport biométrique. Oh. Oui, eza plus sûr, plus moderne et puis na bastandards internationaux. Mpo nazwa yango, faut kosala nini? Eza mpasi te. Esengeli na yo kozwa numéro d'identification fiscale oyo babengi NIF na DGI. Nsima na yango, okosala demande de passeport na yo na site www.passeport.gouv.cd. To biloko na bango nde ezala cher. Oyo ayoka boye $500. Passeport ebomi ngai. Liwa na yo eza ya kozanga koyeba. Passeport eza na talo moke, $75 ya pamba. $75? Oui, et puis paiement nango eza très facile et très simple na babanke lokola Equity, BCDC. To mpe na mbongo na tshombo. Mais boyebi ke makambo ya passeport oyo ezwaka mikolo ebele, hein? Non, eza lisusu bongo te. Eza kaka 10 jours ouvrables na Kinshasa, 15 jours na baprovince mpe 20 jours na étranger. Mpo biso bato ya passeport ya kala, tobwaka? Oh, bino bato ya passeport ya kala, bobwaka te mpe bobanga te. Le deux passeport ekocohabite to kocoexiste ntina 2030. La chance toke. Mais ngai na mbongo te. Non, nefiso $75. Ya solo? Bozela. Mbongo na maboko ya moto te, nyonso ezosalema na tshombo na www.passeport.gouv.cd. Passeport ebomi nga. Bazwaka nini ata balare te, rien. Basala mpona amour propre, lokola neti tombé du ciel. Tombé du ciel wana kutu bon, c'est-à-dire alalaka na Maison Mère, alamuka na Maison Mère, esalisa ndenge Alex Ntima te aza neti mpona présente oyo te, Bruno Lubika. Ah, mbongo propre. Nayokaka kombo wana. Mbongo propre. Tobiki lelo. Omoni? Ah. Bango baza na maison d'échange mo ana Kini mo te, eleki bango bakobimisolo 1 million dans 2 jours.